déjà 5 et tout. Il a essayé d'expliquer à ma fille. Ma fille a reconnu l'hôtel. Oh bon, tu vas aller là-bas. Coucou la famille, bonjour la famille, boni boza bien, bokota, bokota, to solo là, la famille de miss, to solo là, ma kamouzo komi la banana biso, so ki toza wana pona ko protéger te, so ki toza wana pona ko soutenir te, et koza la passe ma casse, voilà. Nazo zela bino bokota, coucou à vous tous la famille, coucou à vous tous la famille, bokoti selanga bandeko, bokoti selanga ba parents, beaucoup de selanga basi, beaucoup de selanga mibali, boya to solo la. Oui, la vôtre a vraiment la poso solo la, surtout na la poso solo na basi o basi baboti. Oui, tous en poso solo la. Voilà. Coucou à vous tous la famille. Merci pour le j'aime et le cœur. Merci pour le j'aime et le cœur, que Dieu vous bénisse. Voilà. Merci pour na ba j'aime na ba cœur, nzamba pambola mutu nyonso azo aimer, azo partager et kozala bien makasi parce que tokoyi ko vanda ka na silence boyete makamwezo salama ebele. Oh, ba parents mingi bazo e bate. Ma kamwezo salama mingi na ba vie na ba famille na biso. Nasia. Nasia, koukou à toi. Ma kamwezo salama ebele. Tokouta la ma kamwe ebele na koko la na biso. Koko la na biso. Merci beaucoup, Liban Mokonzi. To koko la na biso, to moni ma kamwe ebele. Et to tika ma kambouana e kome la ba na biso te. To zala kawana pona ko protéger bana na biso. Bana ya ba cousine na biso, bana bandeko na biso. Ya ya. E loko oyo, yo oyo ki ango pa ya moutou. E zakande yon moussou, me sore kome li ondo ko ye ba danje na ngo. E la votre aye poto solo la. Poto ye ba ko kimi sa ba danje moussou. Toko sola ka masola bolingote, to sola ka makamuto ya boe ya boe. Masola ya bana na biso pe eza important. Boebi la votre. Donc je vais commencer déjà. Coucou à vous toutes, Loulou, Béatrice, Mondo. Nazo banda déjà. Coucou la famille, coucou la famille. Irène Foukia dit, Iris, je salue ta présence. Coucou la famille, c'est la vôtre, Mister Mistanyalor Mukoko. J'espère que vous allez bien. Moi, je vais très bien par la grâce de Dieu. Tokota, bo partage l'enga direct, to mata, poto e bago solo la. To ye bako sola na ebi ke ba sije oyo ba tebele ba cha ango kate. Nzo keza ba sije oyo e sala kamabe e nyokola ba vi na biso. Meme ba biso oto koli na ba blessure intérieure. Ba blessure intérieure e outi wapi wani grâce. E outi na ba viol. E outi wapi na ba abus sexuel. O lelo to rolingate e kome la ba na biso. Bana na biso baza abuse. Baza abuse pour nanini. Yaka to solo la. Partage lenga direct bandeko ba kota. Bo ya to solo la. Maka mwezo sala mebele, ba pasteur bazo viole bana, ba mibali na biso, bazo viole bana, ba cousin na biso, bazo tchabana na biso, meme ba doa, ba proche na biso, bazo simba simba bana na biso, mama yo oza ki diba, papa yo oza ki diba, yaka kozwa conseil, yaka kozwa astuce, yaka to kabula ba ide, numéro WhatsApp eza wana, soko zana posa, o participe, o interveni, o zana likambwa koloba, pona ko conseiller, pona ko sunga, to bengi, o benga biso na numéro WhatsApp eza wana, o ko interveni, e ko zala malamu mingi, voilà. La famille, naza souke boza bien, moi je vais très bien par la grâce de Dieu, to za miss de miss, si c'est la première fois, to sola ba triste réalité, to sola ma solo, e le kakana mokili, to pesa na ba conseil, to sunga ka ba orphelin au Congo, pe ba mama veuve, na mboka na biso ya Congo, donc to zala ka awa pona ko bakisa ba un plus, na ba vie na biso. Voilà, la famille, la vôtre lelo, a ena li solo, na ena triste réalité, o yo tozo mona, ezo se passe trop. Lobi na tia ki publication moko awa ke, moi si moko azole la ke, pasteur na ye, a viola imo na ye a 15 ans. Ba pasteur bazo violer bana na biso tozo kende na ba église poto kende ko luka nzambe poto kende ko sambela mais na kati église ango lisusu toke ko kuta ke ba pasteur ba komi lisusu ko abuser lisusu na bana na biso na likambwa ndenge wana so ekomeli yo mama papa o sala nini o ko sala nini eloko e important na ingana lo ba la famille ba mama makambwa nzambe ezalaka bien ko linga nzambe eza bien. Ko luka nzambe eza bien, eza important na vie.
il faut que lukanzambe ko linga nzambe mais na nyonso wana il faut ko zwa ka temps ya ko sola na bana biso il faut ko zwa ka temps so na bana soki ozo sola na bana de na na na, na bo mwana mukie na mukie na mwana déjà ko ici déjà dans les 5 à 4 ans zwa ka temps sola na mwana okobanda ka ko sola mwana makamba makasi te mais oko sola na mwana makamba ko eza mikie mikie oye ko sala ke mwana a comprendre ke azana vipe oya ye il faut a protéger. Moi, il faut comprendre que, non, na komi na 5 ans, na komi na 4 ans, mutaza na droite, yako simba na se nanga ya mwa sito ya bo papa, soki mama nanga yi, apesi permission te. Il faut bana ba comprendre eloko wana. Et na makamwande wana, mama zwa ka tan plus, yako solo akana bana. Toza na posa ya ba mama oba zwa ka tan yako swana bana. Bana na biso na bandaku, bakute na makambwe bele. Ova na ana mwana na ndaku, oebite nzoka mwana si a subir deja le ba touche. Eza na tonton moko ya kananda ko mingi asi abanda ko simba mwana na nzoto. Me yo mama oyebite. Abanda deja ko simba mwana yo papa oyebite. E eza meme na ba papa misus na banda ko na bango. Ye vraiment mutaboti bana wana. Me asimba kabana. E bana na biso ba pesa ka biso toujours ba message par rapport ya koloba ya bana. Remarke mwana na ndako. Azalaki na comportement wana te. Mwana komi koyoka yoka soni. Mwana komi ko kangama kangama na chambre. Mwana tango azo kangama na chambre. Eza ni azana message moko azo linga passé mais azo e baté ndenge ni yako passé message wana et mama soki na ndaku oza mama o alandela kanda kuté soko oza mama o ayebi comportement bana été oyebi obando renverser obando baby sabana osa pour autant yo moko yeba. Il faut faire beaucoup d'attention. Tozo zela kaka ba abuse na bana libanda. Zoka batu o ba abuse kana bana plus eza batu o ba toza kana ba ngonda banda kuna biso. O mona boye cousin na yo, cousin mobali. O connaissance moko proche moko boye. Ye ka nem ta ka osimba bana. Mais yo ozo tali sabana ke muto libanda soka zo sola na yo muto yebite ko zo katango so na yete ko linga ta benga yo. Mais est-ce que zo ebise même na ndaku? Eza na likamo e ko yela yo. Il faut se défendre. Il faut ça la boue. Il faut tali sa moana. L'obéla moana. Oh, l'obéla ma kama minene minene. Teme solana moana malembe malembe. Soit katango soana bana malembe malembe. Bovani na table, bozo déjeuné, bozo lia, ozo soana yobi yaya tala. Soko moni mutazo simba yo. Mutazo salo boue. Kolinga ngoti. Nzoto na yo privé na yo mutako simba ngote. Mutako simba libele na yote. Yaya mutako simba zizi na yote. Mutako simba nani na yote. Pipi na yote. Parce que eza ya yo, eza privé. Eza loko la nga inde na zabwe mama. Mutako yko yako simba ngote. So inga na pesi autorisation te. Tango zo koti sa mwana na ba ide wana malembe malembe. Oromona ke mwana ti a zo kola deja na ide ke a mutazana droit ko simba nzoto. Nzoto nanga ya bomwa site, mutazana droit ko simba mabele nanga ite. Meme papa wa botinga, azana droit simba ngate. Tozo mwona mingi na ba video. Na ba video mingi ba réseaux sociaux seye. Tozo mwona ba fibu atumisus ba zo tinde epso ba video. Ba video mwoto azo simba mwana na ye, eza papa na ye moko. Combien entre nous ba koli na vi ke papa mwoto abimana bango. Papa mwoto a devirja ye. Yo siko mama ozo zela ke aza mwana mabe ayebi sanga ite ke papa na ye abizara na ye. Mama, eske ozo akatan yako sola na mwana? Eske otalisa mwana ke mutako simba yote, mutako salabwe na yote, po mwana zwa akse yako sola na yo? Mama tan yo zui akse ozui tan wana yako sola na mwana te. Me mwana tan wazo kola, tan wazo mwana papa na yazo simba ye. Do azo kompane ke za papa na nga na zana sekirite. E batu o ba yaka ko simba o ba baby saka ba comportement to ba baby saka ba nzoto ba na biso baza expert ba yebi makamba salaka azana maloba ayebi maloba malamu o akoloba na mwana po asi a po a dominer sur mwana ayebi ke fo akosa mwana na loko boye fo akosi na mwa telephone fo akosi na mwa boye e mama na ngai to zaka wana po na koyoka. Bana bazalaka na bandenge mobwe ba pesa abiso message. Soka ebike yona mama na mwana ebike bozara na tan ko sola mingi te. Mwana ozana ndenge mobwe ya ko pesa message. Me mwana oyo ebike mama na ayokaka. Mama na yazwa ka tan ko soana ye. Mama na ya pesa ka e conseil. Eza na bana msu tango akuta na bakawana ya mutu mwa komi ko abize na ko simba ye. Mwana elo ko osala a oluka toujours ebisa mama ke papa sala nga boye. Cousin asala nga boye. Na ekole eza na bana moko boye ba simba kinga boye basala ki. Ngabwe toza la kawana et ndeko na biso o to moni na na lisolo o papa Benz Bazeidi okukwa toi pasteur akomi ko simba mwana ya mondimi na ye eglise
parce que pour la nini pasteur a zui courage wana ya ko simba ka bana biso pour la nini parce que biso ba mama biso ba papa tellement tozo croire trop toko croire trop na ba pasteur te toko croire ka trop na ba sai na nzamba sai na nzambe baza bato o nzamba che biso liboso ba che liboso po ba kamba biso ba like biso nzela mais ba sali na nzambe bazala ka ba nzambe te comment ba mama mingi bazo tika laisser aller na bana na bango comment bozo linga ba laisser aller muto azana poso intervenir numéro WhatsApp ezali wana toche numéro WhatsApp wana pour intervenir. Awa soko bengi na koko kako yamba yote. Bandeko, koma mama, ba mama tellement to koti si makamuka ka ke, ba lobe la yo, ba profete, ba pesa, ba sakola, ba loba boe, pasera lobi boe, nzamba lobi boe, to koma ko zwa lokola, basali na nzambe nde, baza ba nzambe. No mama, basali na nzambe, baza ba nzambe te. Tout ça là qu'on parle des choses bazala ka banzambe te yango moni tant ba dekonaka tant ba trichaka tant ba sala ka boy c'est parce que bazaba ba tulokola ngana yo normalement malgré que baza censé te yako sala o bango basala ka mais il y a beaucoup entre ba pasteur na biso lelo to comme mona il y a beaucoup de faux pasteurs que de vrais il y a beaucoup de faux pasteurs que de vrais. Si comme mama tant yo oké na église yo mi pesi corps et âme ozwa ka kutu tante ya ko vana na bana na ndako ozwa ka tante ya ko sola ka na bana yo o mema bana nyoso na nzela nzambe eza mabete za kitoko makasi to mema bana na nzela nzambe me to ye bande ba nzela nini ya nzambe o tozo mema bana biso parce que comme on a papa mukolo un pasteur un papa mukolo abanda ko simba mwana ya mondimi na ye mama eza eloko moko oyo mutu moko ta ko digérant. Poto ebi pasi ya kobota, mama nyoso abota ka mwana, epo lobi mwana ne, azala mutu moko na société, pe mwana ne, azwa libala ke na place a bien. Siko tango pasteur, yo komi kwa abize su na nzoto wa bana ya bandimi na yo. Tango komi kwa ya kwa abize, ya ya azo ya kotika nini, semas ni ya azo ya kotika. E mwana amona kindenga koloba na mama na ete, po pasteur akoma eko simba, e pasteur akosi mwana ke, ndenge zabwe na kolongola o milimo mabe, kuku atwa Agostino la Dusine, autrement dit baby. Pasteur akomi koloba na mwana, ndenge zaboye, ozana mi e ba besprit mabe, e pona longola besprit mabe wana, il faut na sala nini, il faut to sala ba séance moko ya prière. Il faut tout ça la séance à prière et séance à prière wana ezo senga nini ezo senga mama na pasteur na mwana wana basangisa nzoto po balongola soki ba mauvais esprit et ezana ba esprit mususu soki bazolongola yango esengi te ke mama to parent na ayeba donc mwana koti sina mutu ke pasteur azoya kolongola ngai milimo mabe ezo senga ngane to sangisa nzoto mwana akeko sangisa nzoto na pasteur pasteur oyo aza papa moko wa mukolo aza mosai na nzaba za marié mais pasteur wana yo oliotika na kana yo na poste na yo ya ba pasteur mais lokolo za na o pasteur moko charlatan pasteur moko ya suki ndeni obandisu kozwa bana ya bandimi poyo bimana bango e bomba mama na ngama kamba bo eto za wana tozo vanda tozo bomba tozo chaka na sepo ani po baza ba pasteur na biso na pasteur na mwana na yo nani o yo bongi yo encadré parce que bana baza ba future na biso bana baza ba future na biso mama moko ta kolinga boti mwana e po lobi mwana na ye akoma na ba problème to mwana na ye lobi ale la mwana na ye te mwana koma mutu a mutu mwana koma na kosala ba makambo ko sala te. Mama to yeba akobate la bana biso. Tamu tozo kena rabe eglise, to yebaka, kosola na bana. Na eglise to kena toke ko luka nzambi. Pasteur ako koma na droite abanda ko kota na vie ya mwana. Ifo kosola kana bana. Ba pasteur e bele mingi bazawa, bazana bon ba vre pasteur di. Ba pasteur mingi bazaba vrete. Ba pasteur mingi bazo sala n'importe quoi la famille de Miss de Miss. To komi ko mwona yango ya kuku na poisa. To komi ko mwona makambo zo sala ma ebele. Ba pasteur misusu oto ndima kite oto chaki kate lelo to komi koyoka nini. Ba pasteur moko ya tindika tiakal. Pona kolembisa biso soki na nzela nzambe tozo ebate. E eloko moko o biso to koye ba mutu na muta zana mission na ye. Na mokili oyo ba pasteur ba zana mission na ba ngana zana mission na nga. E mama o abota kabana ifo toujwa zaka wana pona ko proteje ba na ye. Il faut protéger kabana na yo. Tant ozo kene église po kene ko luka délivrance, to o kene ko luka nzamba sala. Il faut yebisa kabana, bana basi bakoli. Ba tête rouge bobima. Tête rouge babima, bobimi c'est la ba tête rouge wana. Soki bino bolinga ka bo bebisa bana batu na ebite, mettez vraiment beaucoup le cœur et les gemmes. Bo tchela nga ba cœur na ba gemme po et sala bientôt sécuriser direct na biso la famille.
Mettez beaucoup le cœur et les j'aime. Tozo loba, il faut te protéger banana biso. Merci beaucoup pour na cœur na ba j'aime. To protéger banana biso. Ma bé est comme ébélé. Ma bé est comme ébélé. Même na église et si ka to bonsoir Arlette Bindanda. Même na ba église et si ka tozo loba ke tozo ke ko luka délivrance. Nzoka ma bé zo za la wana. Tozo e ba souté to ki me la wap. Place à kokim la tozo mona te metro ki me la ka pa nzambe. Et maman papa zo ka responsabilité ya côté ya kabana. Yako solo na bana. Yako swana bana. Parce que ko bebi sa mwana lelo. Na futur na ye. Elo kwa malonge ko zala penzate. Yango mwani batu misu ba okola na ba kolere. Batu misu ba kola kana ba sans amour. Ba kola na ba blessure. Parce que ba wuti na banda ku o place to wutaka. Eza na batu o ba salabiso ba makambu. Eza na batu ebele Teresa Neta. Eza na batu ebele na banda ku na bango. Ba kutani na ba abus sexuel. Ba kouté na ba cousin na bango, cousin propre, ne mouta simbanga iti na kolibwe. Cousin nanga mouta simbanga. Oromono noko nanga mouta banda ko simbanga. Oromono papa nanga mouta banda ko simba biso. Misuto banda ko yeba ke ezalaka, o papa wana, aza papa mouta misala, aza na ba rose croix, o aza na ba maikari, yangwa simba kabana ye. Me lelo tozo mouna eza subongote, to mouni ba noko ba simbi ba na bango. Mama nini ya ebi pasi ya kobota wa kolinga ke mutaba na kosimbele mwana nandako. Ba mama bo zala miso wa kufungama. To zala miso wa kufungama. Batu bazo bebi sabana biso ba misikati. Batu bazo bebi sabana na biso ba misikati. Baza kaka bato tozo va na bango. Mama yo muto tika kabana nandako. Yo muto tika kabana ipa ya kamaradi po oke fed. To oke matanga. Ozui bana oke kotika. Yaya oebi esika yo kenda kotika bana. Oyebite ke na ndako wana oyo ke na kotika bana. Eza pe na papa wana amesana deja ko simba bana batu. Tangu yozo ke ne kotika bana. Ako simba pe oya yo bana. Ako simba oya yo bana. Tangu toza na bandako. Meme kati na bandako na biso. Mwana na wa mobali ya sako. Ngana ana mwana na nga jeune garçon ya mkolo. Deuxième na nga za jeune garçon ya mkolo. Me jamais na permeta kaya alongo la kusha leki na ya mkie. Na permeta kate. Eza te yana permettre te pona banga ni non. Pour éviter. Parce que yaya azoko la deja. Aza adolescent. Aza na babilo ro msusu ba mona. Oh ye pas zoluka découvrir par rapport ya âge. Et okoti kate ke mwana na ya mukie ya mwasi. Yaya na ya mukolo abandaka kolongola ka mwana bakushi. Abandaka kopangusaka mwana sex na ya mwasi. Yaya mukolo amobali na katanda. Apangusaka leki na ya 2 ans ya 3 ans. Non. Non yaya. Faut ba respect ba faut ozara na ba limite pour ma be eko ya kate. Ngaya ta mwana na ngaya mukie a ke toilette. Tangwa benga ka j'ai fini. Mama j'ai fini, viens me essuyer. Ata tozana mwana ngaya mobali. Malam na tika likam na bane ko sala. Nga mwana ki mamba ona ke longula ye. Na ke ko essuyer ye. Mal ata tozana ba yani so baza ba yebi. Donc yemoko yaya mobala ebike tanguna donc quand ma petite quand bébé Laure est aux toilettes je peux pas aller donc je vais aller juste pour natala so moi na zo sala mobulu mais na essuyer ma kaka na na kokite je pas le droit parce que nini parce que yaya mobali a commis déjà ko pousana azana posa a découvrir ba makam susu et tant to zo tika ka ba lesa li na ndaku moi na ko découvrir même na zo to ndeko na yi. Combien de personnes te moni awa bayana bango ba biza contre bango? Combien de personnes bande kona bango mo ba bije contre bango ba cousin na bango et lelo ba vanda silence ba koma ka kota la boy mais na kata mité ma bango ba yebi na kata mité ma bango ba yebi et to lingaka te makambo e komela ki biso kala lelo e komela ba na biso et surtout na ba génération lelo vite ces amaka c'est très dangereux les mamans. Vraiment tout ça kawana pona ko batte la kabana biso ko bota ezelo ko sanganté nzamba pamboli ape si obana tamu nzamba pamboli ape si obana yeba ko supporter yeba ko élever bana zala wana pona éducation bala ya bana to zaka wana ka te po light bana kitoko light bango boye okanyi ba photo tie na Facebook ba moni eh bana ne kitoko na ndaku éducation nini opesa kabana oyebi sakabana nini. Parce que tozo mona ba matu vi ebele. Tozo mona ba tebele, tozo sala ba makambo, tozo sala. Mais tozo bosa na ba ndaku na biso, tozo na ba responsabilité. Tozo wana il faut to koli saba na biso bien. Lobi ba koma ba grande personne. Lobi ba koma ba kena mabala ya bien.
baki na mabala mokote o bakomi kolela lisusu bakomi kolela pona masumu non oyo biso lelo tozo sala lelo biso tokomi kolela masumu ozolela nzambe sala o ngana sala kibana na ngaba sala ngoti nzambe kitisa mawana yo mais oui nzamba ko kitisa mawana yo mais mama responsabilité responsabilité papa eza wapi eza wapi nzamba ko kita akosala oui mais yo mama zwa devoir ya ko sola kana bana ya ko sola na bana makamwe za ebele zwa ka tango so na bana yebisa ya yakete koto yo basimba kate papa ko ko pesa mwana ba bisou mais ba bisou za na limite au moins na papa mususu to boite ba câlin to za na poto to vani na poto yes ba câlin oui mais eza na ba câlin mususu et ça, je suis un peu plus de boite. Bana na biso, ma papa mo mwana mwana koli, papa mwana akoli, papa zo pesaka ambrasaka mwana na munoko, ba bisou, oh nga na linga bana na pia bango affection. Non, c'est pas l'affection ça. C'est pas l'affection papa. Mwana si akomi ko pousana. Mwana comme d'ailleurs ko luka ko découvrir, yo zo pesaka ba bisou na munoko, mais non. Ko pesa mwana ba bisou na munoko neni papa. Izala raté. Mama omoni majara makamwa nengwana telemela ngomba la moko. Telemela ya ngomba la moko. Babilo kwa minene po e bandako ya munene badega e banano na se. Badege bandaranano na se biloko to chaka kate. Biloko to chaka kate. O mutu moko azo pesa ka mwana trop de kado. Azo pesa mwana trop de kado. Pourquoi? Vraiment, tant que moi, je suis à l'église, na église, faut yebisa ya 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 awa toye koluka église, toye koluka nzambi, awa toye koluka ba délivrance, ya ya yo si okoli, monta ko simbo nzoto azate. Moi, na suka zo kola bloko wana, ata pasteur wana, loko la ya bimisaka ba démon, loko la pasteur wana yende mtaza, et loko suezo sa ba mama mabe, ba mama to komi tro, na ba posa ba sakola ba loba pona yo mama to komi ko mema meme bana na biso place moko boy ba loba quelque chose parce que nini yo moko mutu ozokoka kozwa tana no ya ko sambela yo moko te ozano na tana no ya ko luka relation malam na nzambe te lelo to koma na facilité vite que ah mais pasteur wana a koi sakabatu a sambela pona batu prophète wana a bikola pona batu prophète wa bikola pona batu ale yo lokola o koma ko luka ba prophète wa bikola pona yo o mema bana place a prophète a bikola na batu. E komi pe na tango profeta si si ko bikola, a komi ko bikola pe mwana. Abi yo zana ba demo. Mwana yo zana ba probleme. Probleme yangana yo ifoto sagisa nzoto. Me mwana lokola ebi ke mama lobai ke profeto wa sala ka eminene. Profeto wa bikola. Na osala ni na opesa en zoto. Me si ko ba profeti wana, oto bengi lokola ba charlatan. Po mingi baza en zambe, mingi baza en zambe te. Mingi oto zo mwana bazo ya rote ya biso baza en zambe, misu baza en zambe te. E o baza en zambe te, tozo mwana ba ona ba act. Tozo mwona ba comportement na bango, tozo mwona misala na bango, nige zo mwona na. E zo mwona na boye. Koza na pousa te moutu mwoka yaba na koye bisa oke pasteur oboye. Non, tala kaka comportement ya pasteur wana, témoignage na ye. Nde zo la kiso ke pasteur waza malam tu waza mabe. Pasteur mwobe bovan na boye kaka ko, kuna pasteur a sala ki boye, kuna pasteur a panza ki libale a mundimi boye, kuna pasteur a sa yobe. Men wana za pasteur te. Po pasteur aza sansa aza loko la, moutu mwoko aza loko la docteur, tanto ya kapana bango, bazo, baza wana, pona ko, ko solana biso, ko pesa biso ba etinere, ko ebisa biso ke te mama zalaboye, salaboye, pona likambo salaboye, salaboye, kota priere, luka nzambe. Mais le lot komi komona ba pasteur wana, ba komi ko abize, même na biso mwoko ba toto zo tika bandako, pona ko yako luka nzambe. E na makamu bongo mingi ba mama mingi ba boya na bango kutu. Makamu nyoso mobali na zo sala. O nyoso mabe ya mobali ake kwa italango pa pasteur. Tango ke kwa itali pa pasteur. Eske otuni volonta nzambe. Na zo senga na ba mama. Eh? Bo luka kanan to zaka nan na relasyon nan biso moko ya intime. E relasyon malamu na nzambe. Ke nzambe so wa kiti na minyo nchua tuni yoke. So okuta na likamo problemo yeyelo likula mesa. O yebi penda ko bunda nan na likamo ngo yomoko. O luki na nzambe. Paske pasteur o yo luka kawana. O yo bete la katolu. To bo ite. Lobo kobe na tefona ko zade. Mais soki oza mama o oyebi ko sambela. Soko za mama o oluka kanzamba solo. Yaya, soki probleme kweyi, okoyeba yo mondenga ko se oriente. Okoyeba ndenya oluka nzambi. E soki toko tibilo ko wana pa ba na biso. Ba na biba pasteur baba ndozo ba aksete. Baba ndozo ba aksete pa ba na biso. Baba ndozo ba aksete po tomonye bele na makambo nzambi.
Et tant que yo maman ozomi pesa ka que pasteur, OK ko sa pasteur makam nyonso, ya nda kuna nzoka pasteur wana azana e pasteur pas comme les autres. Aza pasteur moko donc ya mutu. Pasteur moko boye wa atala aza pasteur touché en fait. Pasteur touché wana tant pasteur touché abandi ko yo kama sono yoki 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 ala bia ali kama maman ezabwe ezabwe. OK. Eh oui. Au moins, la pasteur touché à yoki, à yoki, à le bien, ah, et ça bongo. Allez, pasteur touché à comme il s'est utilisé, n'est pas problème, na yo, maman, à comme il utilisé, à comme il s'est quitté, là, moi, si quoi, na bana, na yo. Moi, na si quoi, yébi, ke, pasteur, na biso, maman, na biso, na papé, so simbate, pasteur, na biso, à comme ma daddy, na biso, donc, so, qui a le bien, ke, à moninga, na li, kamoko, boye, eh, c'est que, zé, solo, il faut na mythique. Même ban na poto ba komika na ide kaka ke eh pasteur pasteur à maman pasteur na biso aloba ka boy non maman non maman protégeons nos enfants pas si akobota oyebi yango kobote zelo ko sankana ngote so nzamba pambolo a pesi o moine so ki vir na yo ka je salue ta présence sa filouman de je salue ta présence nzambe so ka pambolo na moana maman nzambe so ka pambolo na moana il faut yeba ba valeur il faut yeba mission ni nzamba peso bana ba facilité hein bana ba facilité pona okolisa bana bana baza facilité bana baza difficile biso moto zalaka mike bo ebinde to tungisa ba papa ba mama na biso na ba comportement na biso na ba ndenge na biso mais bazalaki wana pona ko soutenir biso c'est vrai que y avait d'autres mamans o bazwa kita ya bana bango te kaka ndenge lelo to zomona po makambo ya lelo boy e bandana ngo depuis kala eza yango na lobi ke zana bande ko musuna katsa mabala na kati ya banda kuna bango ba kuzana bango ba viola ka bango ba kuzana bango ba simba ka bango yango lelo to zo continuer na makambo wana. Et la vôtre à l'obagato, qu'on continue dans ma bête. Ma bête à boko la angote. Ma bête à koli sa angote. Il faut qu'on pèse sa bana à marier le wana. Il faut qu'on lobe la kabana que ma bête o e kome la nga e kome la yote. So ki ndekono a zo simba yo, il faut oboya. So ki cousin, so ki tonton a zo simba yo. So ki tonton bani ko sala oba ja simba na ba simba na ba fesi banin. Il faut otele ma oboya. Po mutazana droit ya ko simba yote. Et surtout, ce qui moi na sa comme na age moko boy, il faut yaya azana notice wana. Même yaya po azala na notice wana. Yaya po yeba makamwa na, il faut outa na ngona se. Na bo mwana nyonso. Na bo mwana nyonso mwana komo koka 3 ans, 4 ans, a komi ko yeba koloba. Il faut ebise ke yaya muta ko simbo na sazati. Mwana mwasi papa ko ko zorate azura misapi ya papa, papa zo sokola mwana na mwasi azura misapi, asokola mwana pepette na ye. Non. Non. Il faut sa mwana non, papa n'a pas le droit. Et maman, si on a 5 ans, 6 ans, 7 ans, abandi obima nani boy. C'est maman, c'est toi qui vas laver ta fille. C'est toi qui vas laver ta fille. Et ça te dit, papa, aide ngaye, non. Ce qui papa a dit, c'est que papa a dit, moi, je suis un peu plus grand. Moi, je suis un peu plus grand. Je suis alati. Allez, papa a dit, je suis un peu mais plus, ma maman, je suis un peu plus grand. La qui s'abana. Tola qui s'abana na biso. Bana biso mi bali bazo kola. Lobaka na bango solo laka. Mama, yaya, kataka boye, yaya zwa kasala ka boye, sokola ka boye, nika ka boye. Yaya, ndengo za boye, na ajo komi nango, oko kipe ko boti sa mwana. Oko kipe ko boti sa mwasi. Metala sala boye, sala boye, sala boye. C'est comme ça. C'est comme ça. Tozo mwona kaka bonsoir Z plus sa content. Tozo mwona kaka ba mama bozo lati sa bana e. Bozo bimi sa bana e. Tozo sala boye. Bana nabiso boye. Me bana o tozo mwona. Eske bazana education. Eske bana bazana ba bagage. Bazana mutu. Bazo ye ba makamo ba osala. A pe bozo tindara bana na ba mabana. Yango mwoni telma tozo koti sa bana na ba esprit ya mabala. Ba yaya plus ba komiko tala mabala. Pasteur komiko yemisa. Mwana bota mi na poso na poto. Me pasteur moko boye. Akomiko zwa odasa akoloba na pap mwana. Kyo zala milimo mabe. Ifona longolo milimo. Po milimo wana mabe. Soke kangamiyo. Eko kola. Eko kena oti nanda kwa libala na eti. Eko kola. Oro yako zwa mubali te. Mwana lokuwa yoki makama mibali. Abangi. Ale akiko longola bilamba pa pasteur. Pasteur asala na ye wako osala. Ye papa wana pasteur. Tango yeko la na mwana. Et l'eau qu'on y a eu kotika na vie à moine. Et l'eau qu'on y a eu kotika na vie à moine. Ma kamba boyeza pe na ba mama mingi ba meli. A bombi a boyeb sa papa. A boyeb sa papa bombi. A boyeb pe koyeb sa moutou. A bombi pasteur na biso. Dadi na biso. Dadi na biso. Bo bebi sa ba na binwa. Boza mite mama be. Toza gentite. Toza gentite la famille. Mama mba simba simba mwana nandako. O bomba ngo papa yebite. Parce que aza cousin na omuta simba bana. Parce que aza kuza mobali. Parce que aza neve na yo, muta simba bana. Eza pasi.
maman ni na ko bota bana na ye po atika bana ka na lesi ale boy ba tan na biso tozo zwa ba tan na biso ba mama ba mama onga na oloba c'est pas seulement ce que je fais mais quand je viens devant vous so nazo pesa bino maloba bande konanga basi pe mibali bo retena ka mo mukene epse no je suis venu ici na mission na ya awa na réseaux sociaux na mission bo bo zwa ka onga na ya ko sabino po mabeza tellement ebele tozo vivre na mabe. Ozo mona papa moko boye, tonton, ozo zwa eloko na yo, ozo banda ko sarangisa bana, bana 3 mois, bana 4 mois, bazo zala même abusé. Na bande ko na biso, na bato tozo vana bango. Yaya, mibali bayo ka mawate. Boye bwa ko kengela bana, toye ba ko kengela bana. Mutu so ayena miswa sala bana, oma be, aotala ajite. Akotala ajite. E ba mama tozo waka tan ya ko sola kana ba yaya. Ba papa bozo waka tan ko so na bana po bana miso wako ko banga ko yebisa mama so yi problème. Oui ba mama be ba sala ben ceste ba ko telemela bana ndengeni ba mama o ba sala ben ceste na zoloba ben ceste mususu o salama e wuti na ba baba origine inceste mingi e wuta na ba origine e wuta na ba famille. To comprendre ngo bien eza ba bilo kwa famille mais soki e sala yo bien o monike yeba ke ben seste wana eza continuer et continuaka ben seste o yo salaka e ko rattraper yo mais soko telemi soki bani ko swana bana soko bani ko chabana na prière soko bani ko ebsa nzamba ko talika mno nzamba za capable ya kolongola bana na nzela seste ba mama mingi ba sali seste musu ba sali yango na na bakata banda kwa ba parents na bango sans ba parents ba yeba yango soko ngana zo réveiller ba mama na ba papa biso tozwa ki ba problème na kati ya ba banda kuna biso banda ka ba parents biso ba mama na biso ba yebakate et le loto koli to bali to vai na mabala mingi entre biso ba yebike ba biza na bango ba biza na bango mais a yebisa nani nana ko nzimela ye to a ko yebisa nani e ko sonne ndeni parce que ils arrivent loko moya moi soni mama lobby e komela kiyo papa lobby e komela kiyo yona nièce na yo yona ndeko na cousine na obolala ki mais le loko permettre te komela bana biloko wana ezana ba effet ezana ba ezana makambo ebele derrière toutes choses ezana ba esprit o ebata mana sima il faut vraiment ko fongola misu il faut vraiment ko fongola misu pona bana biso ba makambo wana ben ceste wana eza très dangereux la famille eza très dangereux eza logique te to komisa ngo logique na ba culture na ba famille auto uta na ba makambo ba sala sala ba lien so salama mais en vrai boy eza logique te eza logique te ba mama bo toke banango ba papa toke banango et mama soki likamba bon e komeli o soko vana na mobali nda kumoko il faut o swana mobali na yo ke cousin neveu bana entre bango na bango ba simbani papa il faut yeba bo bomba ka kumpo na bino mokote. Bobo marango pona bino mokote za na ba secret mususu ba mama mingi na banda kubutozo bomba ezo sala mabe solo la nda ko eza papa na mama et surtout na ba papa o bazaka ba responsable baza na droit ko yeba évolution na ndenge bana bango bazo vivre na nda mama ko bomba te vraiment trop d'hypocrite na ba famille na biso c'est ça ezo mabe makasi la famille mama solo la kana bana na yo. Mama, tant on zamba pesi yo ngolu, yako bota, yako memazeni, eza mission mounene ba pesi yo. E mission wana fuke na wuna suka. Mission wana eza ke tant ozo bomba zeni, yeba ke batwe bele, bazo luka, bazuite. Soki nzamba pesi yo poza la mission. E mission wana, komisa ngo tina suka, pozo alifuti na ngo. Po mama nyo so tanga bota, mwana pre aluka ke mwana pambola e. Nzambe mwana nga pambola nga. Moi na ngazala moi la malamu moi na ngazala bien mais tant au lobi moi na zala bien tant au lobi nzambe sunga mwana donc tant yo zobota tant au zobimisa mwana tant mwana bandi kokola banda ko yebisa mwana banda ko soana yaya 3 ans 4 ans ozo sa yaya il faut pas laisser quelqu'un toucher ta pépette hein il faut pas laisser quelqu'un toucher ta zizi hein c'est seulement maman qui va te laver hein il faut tali sa mwana ayeba ke o eza yanga boro yo eza yanga yi ça c'est pour moi c'est pas pour quelqu'un d'autre. Ça c'est pour moi. Ça c'est pas pour papa. Et ça c'est pas pour cousin. Yo muto mesana kozwa kabana oke na kolalisa bango pa ya batu. Ozwi bana na yo oke kolalisa bango pa batu.
ezalaka mabete kolalisa bana pa bato ezalaka mabete kokekotika bana na yo pa ya mutu moko boye mais mama fo yeba bato oto zotza na bango yaya bango nyoso te balinga biso mokile komi na makambo ebele makambo komi minene komi somo na lobango de na miss de miss awa ezana bato misusu na kata couple na bango mwasina mobali balala ali soute mwasina mobali ba 5 sa sun zoto te ya cela de moi et papa tanga moni bana na bazokola nzoto a mai mai bazokola nzoto kitoko papa moko boye cousin moko boy neveu moko boy mobala camarade no moko boy azomona mwana azokola misu mai mai nzoto kitoko yo bi kende yaya mwana nga 12 ans kende kolala e pa ya batantine tantine Agnès kende kolala pa batantine Tanya na butu wana oye koleka yo yebi yango makamane wana le ko make mobali ya camarade na akoma ko simba mwana lobile mwana ko ya ayebi siyo mama tango ayebi siyo mama le yo kene ko yebisa camarade ke mobali na komi ko simba nga mwasi wana auza mutali boso protéger mobali na ye po yebi ke mobali na zala mbeba alo ba ke teza lokuta soko yebi ke bana na yo baza ba comportement boy soko yebi ke bana na yo baza ka ben poli soko yebi ke bana no ba yebi makamwa mibali ongome mabango awate e ko ti trouble zala kana ba charge na yo yeba ko sisa ba charge na yo eza ya yo monsieur eza ya yo ba pesa ki yo ke na ngoti na suka soko lingi mwana yo conseil aka mwana e soki mwana azi ayeko yebiso lika mfuko yo ka bana bana na biso aya mo ba yela biso ba message ayebi ke mama zaka mwa show ayebi ke papa zaka mwa show mwana ko yana ba ndenge mo bo zaka wana pour écouter les enfants voilà, na otanga message. Il n'y a pas de secret à faire avec les adultes. Oui, les enfants n'ont pas de secret à faire avec les adultes depuis l'âge de 3 ans. Merci beaucoup, ma soeur. Que Dieu vous bénisse. Osa vraiment, maman. Blanche et Kazongo. Blanche et Kazongo, alobi, dès na âge à 3 ans déjà, aye bisakaba nanaye, que osa na secret, y'a kosa la naba adulte. Ozane loko ko bomba te soki omoni muto abandi ko simba peniel yo ana neto yo kaki peniel bana ba simba soki muto abandi ko simba bana lisolongo pe to ba kati nango bien te bana muto abandi ko simba bana e mwana ya peniel le ya peniel abandi ko luka sokola mwana bino ko simba nga te po place na uti ba bandi ko simba nga d'une part ne na comprena ki c'est que peniel aloba kana bana ke ba simba yote ba sala boete yango mwana tom sou place a kene ki le ba komi ko simba bango nde mwana mona ki yango bien te yango iko ebisa mama na bango c'est parce que ni asala ki musala na ye asala ki musala na ye ya ko ebisa bana ke muta ko simba ka yote mama esala pasi ya ba bebi selo bolenge ya mwana yo esala pasi et ça l'a vraiment passé. Biso mongu to zaboye. Mi bali mingi o ba baby sa biso o to lobake. O ba devienja biso. Bango teta msu to vay na bango. E pesa akutu ta msu su kanda. Bongo siko bana na biso kaka. Mutu moko boye. Tonton moko boye. Cousin mo boye ya baby se le mwana. E pesa ka biente pesa akanda. Po bi loko ane kome la biso te to zalaka eveye. Po bi loko ane kome la biso te ke ba simba ki mwana. Bacha ki mwana misabi. O ba tala ki boye. Bo evite. Et nanda kutozo waka kontrola bana na biso. Nga na za vraiment nebela o lobate la famille. Ta on a tali li solo ya ndeko oyo pasteur abimi na mwana na ye. E pese nga pas e pese nga revolte. Parce que nga makamwa bana na zara sensible na o makasi. Tellement na linga ka bana mingi. Na linga wapenza muta simba bana te. Na linga rama bepe na bana te. Bana ba proteja abango. Bana baza ba releve na biso. Bana baza ba fruit de nos entrailles. Toi ba ko protéger bana biso pour l'hôpital ba te ko bana ba komi boy bana poto ba yokate. Oui bana poto ba yokate. Mais éducation nini mwana azui po yokate. Mwana ko iko yokate. Oui, ezana ba age msupe senga ke mwana a découvrir. Mais yo so za na maîtrise ozana ndenge ya ko sunga mwana te. Mwana ko beba. Biso ba wo nyoso na ba age mo boy to sala ki makamo boy to ko wa ko sala. Mais c'est parce que nos parents bazaki wana pona ko landela biso pona ko loba te boyete boyete suka ngoto zonga na banzela suka ngoto zonga na banzela mama lobi awa ko bimate soko kepa ba camarade zonga hopita 17h mais yo zonga 18h to sala ngo mais ce ma beto mona ke mutu mususu bovani na lopangu me ko mona la lopangu ko futela o mona yaya moko a lopangu kuna na kati na lopangu a mema mwana na omoko bo na toilette a simba ye mama ça fait comment yaya moko boye na ebi bien a simba mwana na toilette
Si on maman yo za rana dialogue na banati. Maman yo zo akata yon ko za rana dialogue. Te papa yo zo akata yon ko so ana ba yaya mi balite. Mwana na yon mo bali azo kola. Eza na tonton mo koka anakata ndako. Azo zo a mwana, azo siseye, azo simbiseye boye. Mwana nou a mo bali. Met lo kola bo zo akata yon ko so la te. Mwana mwa yon bisa yo, ezati. Mwana o bomba. Bana mi bali pe ba bebi sa abango. Pa ba cousin, pa ba noko, pa ba camarade, na ba, ba place ba kenda ka ba bebi sa pe bana biswa mi bali. Solo la kanabana, papa zwa kote ya, ba, ya bana mi bali lobe la bango. Mama yo zwa kote bana basi lobe la bango. Ke boete, boete. Po eloko oye ko sa amena mwana lelo, so ki ba bebi siye. Mwana ana koma la traumatisme. Tonton moko bwa ya kapana biso, muta simba simba nga. Le zemi ona zana weza ya tonton moko bwe, na oyeb sa maman denge nini. Zemi, lelo, vina ngay, moto oyo, ayeba vina ngay liboso, o a mwona nzoto nga liboso, eza pasteur ya eglise ya maman nanga. Eza pasteur ya eglise ya maman nanga. Lelo mwana nga komprendre nante, me lè rakoli. Oyebi en nina oza nango. Oyebi en nina oza nango. Oyebi kolè ni mwana nga okola nango. Tozo lukaka ba prophète ba lobe la biso. Combien de entre nous tout le qui ka ba prophète ba prophète place au yo qui ka ke kuna succès au landi luka nzambe na ndenga yo moko mokile na makambo ebele mutu mususu au moins a passé mais yaza na mission a business au sa business ba ngonyo sote ba yena ba yepo ba zong sa biso na nzela ba ngonyo sote ba zote ya solo zoa relation za na relation malam na nzambe ba église o eza malam eza belé ezo mona na peke o yo ezali. Mais bino bolingi ango te bino bolingi o place balobaka. Oko mona boye, mikolo ko zwa boye. Papa ya banu azandoki, mama ya banu azandoki, nde place obiso to lingaka. C'est pitié. C'est pitié la famille. Nga na yoka ango pasi, na koyoka ango pasi, lelo so yito zo comprendre te ke il faut to protéger ba na biso. Na babilo ko mswa mike mike, mama yo zo bima, mutu moka yo kotala yo, ozi yo tiki mwana. Zele, bozana tonto na nyote, na ki makamba una beta mwa kayu wana dezea, na oyo zonge la bino. Na si ya beta kama mwa kayu wana dezea mbao mbao, na oya, tonto oyo tiki nandaku. Tonto oyo tiki nandaku. Oyebi ye, buso la boye, moyebi misana ye. Soutu ba tonto o bazanga basi, ba tonto o basi na ba o bazanga na Kinshasa. Ba tonto oyo, o azo zela nanu, abeta na ukayu makasa sang sambongo, mba na ba kangame na ngola ba ya. Ba vanda kapena na ba posa nzoto. Tango yozo sangi sakaye na bana na yoya ya banga ko. Tango zo sangi sakaba ona ndaku na bana banga ko, ba limit di fwe zalaka. Na ba ndaku to vandi, to koyu ko accepte pa tout le monde ba kota ka na ba ndaku to vandi. Non, eza na makamususu, ifwe suka biso li banda. Maka mususu batu mususu foto suka na bango libanda na ndaku bakoko tate. Soki pe bakoti eza na okasyon moko matanga o fet. Me boye toko yuko invitara tout le monde. Paske toza na bano baza mike. O ba yebi nanu makambute. Eta una zoko cha n'importe ki. Na yebi te loko nye koko me labana nga. Tozo bo sana bloko wana pwani. Ba mama to la mukako plus le mama. Po mama nde azana role bele pa bana. Ba mama ne mozal tozana ba role belle pour na bana. Yango mona ananda ko soto vandi soki bana baza bien papa sepe. Tango bana ba bebaka. O bon yo sala ki wapi? Bon yo sala ki bwe pour ni pour babi ke mama ne mtazana role belle. C'est vrai que za papa il faut conseiller, maman pas conseiller pour bana il faut pas avoir éducation à deux personnes. Mais soki totali bien, eza plus mama fa bunde la ka bana ye. Mama mta proteja ka bana na ye. O mwana mwana boya ke pa papa, papa pe siete. Ma ozong a ka pa mama. Mwana boye bo beba na na mwana yo. Bo yo kanara bien te. Me li ka mo ozong la ka yo. Pas ya bo mama. Obite na punir ye. Na osale boye soute. Na opese boye te. Metan o vandjo bi te. Na pese kak. Te na pese kak. Te na pese kak. Eza ba biloko ebele na vie ezo senga biso to salango. Eza na biloko ebele na vie eza ba tache na biso photo si sango. Ba mama na nga ya poto, ba mama na nga ya de partout. Poto mwoni ba tupe na Congo ba bebi si bango. Nde ko mususu wa ebisa nga bimis, nga muta simba nga. Mutu oa bebi sa vi na nga, virginite na nga, sala nga mabe. Eza kuze na nga. Eza kuze na nga. Mena bete la mutute. Do eza kwa sekre mwona bombia ona mutema na obete la nani. Na kobete la nan miss na bomba ona mutema cousin cousin na ngai muta baby sanga musoko yaya na nga muta baby sanga yaya na nga musoko na bimana papa na nga abimaka na papa na ende nini mama oyeba mama oyebite
Et ça, je suis un peu de mais au moins, on comprend que les signes sont mis en place. Il y a un peu de temps, mis en place, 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 mis en nos enfants. Nos enfants sont nos place, mis baza baza place, mis en place, mis en place, mis en place, mis en makila na biso eza pa na bango donc bazalo ko la misu na biso bazalo ko la lobby na biso ba komona ka biso pa ba na biso ba komona ka biso pa ba na biso ba komona biso lelo boy pa bana na biso ba relève na biso il faut les assurer et aux assurer ndenge ni na ndenge yo zo éduquer les bana yo pe sa bana tant ko linga te ko na kanga kanga bana nga ba bima bima te oui bana ba bima bima te même ko lo ba bimi ba ke o sa ba dega tozo senga bongo te bana ba ko ko bima okoti ka bana babima me bana bazobima babimi wapi bake wapi eh na ebite gelo ake wapi na ebite na moneke kazaki zaika awa eh bana kwa poto yaya so ba komina age mobwe moi non il faut mama oyé ba gelo abima ka kenda ki wapi gelo azana 15 ans gelo azana 14 ans gelo azana 13 ans gelo azana 12 ans yo yebi place gelo akete netinde yini wana mona ko zaki na ba phone ozaki na téléphone wana kaka boye kaka boye bozanga makambute mama il faut yeba gelo abima ki gelo abimi ake obeta ball ake obeta foot ake obeta tennis ake na sana ba kamane oye place wana omoni gelo te oui na moni gelo te mena yebi ke gelo azaki awa omoni ke ezana sens papa otu na yo gelo azaba ake na se ake obeta foot na ba camarade na ye me boke kuna bomoni ete ah yo yebi ke gelo ake na ina se apo bo banjiko benga mo banjiko luka ke ke soit probleme eli mwana me mama oyeba ki gelo azana se oui na yeba ki na mona ki azaki na se. Donc c'est comme ça. Exactement, papa continue à ndaku. Oh, gelo azab. Na mune mune ka bazaki ba baluka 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 kaka we. I'm saying aka kitana. Allô. Ese ngote. Ngai bana avant ba kende ba fête. Bana na biso ndeto vana na bango. So ba imba kende fête, il faut na benga parents ya mwana we, ya parents ya mwana wa salisi anniversaire. Oh ba invité bana na fête, faut na benga. Allô. Na bengi mama to papa ya mwana wana. Oh oui boy boy bo kena ba na fête wapi oh tozo kende place boy place boy OK bokozonga neti ba earning yo za nani pa na yo na za mama na za boy na za boy o bana ba kozonga earning o te no mama so itoke piscine to sisi toke boy bana ba kozonga hôpital ba kozonga ba 20h ah OK na 20h na na posa mo na bango po bango ba koma ka 20h 21h libanda te ah te problème ezati au moins oyebi. Mais yoti bana bakena ba fête oyé barate bana bakita ki na se bazo sakana yo yebite yo zaka likolo ozo kalinga makaya bu po papa roya olia na butu yo wana ozo bongisa po ozwa ki mwa chéri na yo mwa papa na omoko boye mwa vie na mwa mutu na omoko boye donc bana nde bazo kita ba sakana ba mata ba ye bazu ba glace na frigo ba sisi ba kitina se do yo yebino e lokote do yo zaki wana ka kokalinga makaya bu po na papa koza na telephone eh allo eh boye boye me bana bazo kita na se yo zo yebate non to tika bongo to landela bana biso To koli sa bana biso na bien na éducation à bien to koli sa bango na ba parole de Dieu ko tali sa nzambe bana ba luka ka nzambe ba linga nzambe ya solo ko yebi sa bana ba tali la pasteur te po tellement tozo tali la ba pasteur ya ngomwi ba pasteur tang bazo sala ba mabebele tozo mo la ba lokola ba nzambe bazo za na facilité ya ko abuser contre biso parce que to moni bango lokola ba nzambe ba pasteur baza ba nzambe te basa banzambe te basa basali neti yoza mosali tant tozo mema bana na beglise po tali sakabana ke mwana aye ba koluka nzambe ye moko mwana aye ba koluka nzambe ye moko mwana ko ye ba koluka nzambe ye moko ndeni po azomona yo mama yo papa oluka ka nzambe okende eglise te ozaka na natana yo ya koluka nzambe c'est comme ça ya mwana pa osala makambwana. Mais tant que yozo mama ozo koti sa mwana kake, pasteur ande, soka moni, daddy, soka moni, daddy, soka moni, non. Tellement mwana zo mwana ke pasteur aza souka, yango mwana ba pasteur, mwana ba zo zo audace, ba zo na ba parole li boso ba anabiso. Non, mwana mwana ka mariage. Ko tali sa mwana ka mariage te. Tali sa mwana ba classe izali. Mama tika ko tali sa ba na mariage.
Tika ka kotel sa bana mariage, mariage est sa finalité te. Mariage est sa bénédiction, zamba roupe sa moana. Mais tel sa moana, éducation de base, éducation à la maison, éducation ya kokola. Pour éducation à moana, nem te rola sa papa yeyo, mama yeyo. Et zana bana msusu otel obi, hi, bazaka bien éduqué, banou, hi, bazaka respect. Bon, si beaucoup t'en ango, banou, ba le kaka batou nambo tete. Bana o, so moni ba, ba le ka batou nambo tete. Abali, e bano ka, il fallait ba bala, nzambe penda, apambola ba parana bango. Ekoutana deja, bon, mona de blo a bon. Se parce que ba zola e bango tan, ya ko éduqué bango. O mona bana misouboué, a o mona kamad ya papa na ye, to kamad ya mama ne, a ope sa bonjour te. E azan a tante. Parce que maman la kisa ki eti. Mais le quoi botan na pote, le quoi zo ba français, belé yo kan sin d'éducation. Trop français, éducation te. Éducation za moutou. Mouan a zana ba manière, a zana ba savoir vivre. A zana amour. Mouan a ayeba, ko sala ba tout malam, ko respecte, même nebisou to kola an abafrique. Para ya camarade nanga, a za papa ponanga. Papa ya mouninga, a za papa ponanga. Je le dois beaucoup du respect. C'est vrai que Nazo Benge est tonton. Il est tonton, oui, mais il reste papa. Comme il est le papa de ma copine, ça veut dire Aza papa nanga. Donc moi na Aza suka moni ba mikolo, aibi ko pesa bonjour. Moi na moni ke suka ba mikolo ba zolia, aibi ke bon appétit. Moi na aibi ke quand il a fait quelque chose de mal, aibi ke ah excuse-moi, pardonne-moi papa, pardonne-moi maman, excuse-moi. Et ça la ka bongo. Bongo d'éducation. Bongo de bien. Yaya la razo kola, a oké na ngoti na libala. Ozo tali sa mwana ke, il faut respecter ta femme. Il faut, donc wana mwana la, comme dans un certain âge, il faut qu'on respecte ta femme. Il faut qu'on yeba ko sala moussala. To yeba ko sala moussala nanda kwa ba parent. Oui, si tu vois le tonton aye, il faut pèser respect. Ou bane ko ta la télé na salon, ton papa yambi ba pa yaba visiteur, ou ko tika, mwana ke na yena chambre, so ki mama yo zawana, et que mwana zan telephone te tan moussous. Loko le komika wana bo yambi visiteur avay na salon. Zwa telephone, zwa tablette, ozu ope si mwana pou na kelke tan. Po mwana amona teke o, na vanay na salon, na ota la tele, et puis kamarade a mama, tout kamarade a papa, aye, mama la binara, bo kene la chambre, bo kene. Non, c'est pas comme ça. Mama, non, c'est pas comme ça, tu peux pas faire ça. Na depart, c'est leur maison. Na depart, c'est leur maison. Quel que soit tata moi si aye, quel que soit non quoi aye, et zanda kou yaba na wana. Donc, Lucas, si kou obongi sango bien, tant ou yambi ba visiteur, o tiki, visiteur avay na salon, et puis ba na ba koti na chambre, o zui kaka pour quelque temps, o zui telephone, tablette, o pesi mwana, tika nan makambo akota la ba direct, tika nan nou kota la nanyo azo loba, tika nan nou kosola nan na telephone. Pour telephone eko kimate, zwa telephone pesa mwana atala na mwata mwobo yozo solo la. Et puis, tant que vous la tant que visiteur accueilli, moi, je suis dans un salon. Toujours comprendre, je suis sûr. Et ça, Babylon, je suis au Tchakakate. Et ça, Babylon, je suis au Tchakakate. Attention, mais ça n'a pas de bien à vivre dans un abisso. Ce que je suis dit, c'est que yo, eko gangela bana. Non. Tant que vous avez ganga bana. Tant que vous avez fini bana na devant ba paya. Devant ba kamara na yo. Ba kamara no ba kope sa bana respecte. Ba bana peka ko gangela bango. Baro bandaka ko ganga to boite mama moko akoy ko edike mwana ko ko conseiller mwana mais tellement yo ganga ka o finga ka o lobaka makamwa minene o gangi la kabaso muli bakamando ko makajite yaya bana bakomi komi mwana nje bazali na sécurité té so bakamanda mama ba ye biso foto ki mama ona non malembe o bana faut ba comprendre que soki batu ba ye na ndaku ba yaya bazala kana chambre pona ko ko 5 sara pe bana ngana ba payate. En vrai, il faut que tu aies un peu quelque part. Tu as la télé, ça va. Tu as un peu de temps pour dire que tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps pour dire que tu as un peu de temps. Tu as baluki peu de temps pour dire que tu as un peu bien, temps. Tu as un peu de temps pour dire que tu as un peu de temps. Mais tu as un peu de temps dans le salon. Bana na loko la bazana ba comportement soki ba moni ba paya ba ye ba linga ko longwa te bazalaka wana bana ba vimbani ba siliki ale ba paya no ba vandi bozo solo la ba mama bozo solo la ba papa bozo solo la bana pe bazana ka bazo yoka bazo baluka ba bazo yoka yaya oza masolo misu o bana bazala sansi ya ko ye bango de
makam na bino mikolo bazan po soye bango te yango moni bato be bakanga bango tango zo solo la na bakamara no bana bavanjala mukolo tema bo na otonga tanya mo boe ay muko ba moni tanya mama c'est la tante que vous parlez et c'est la tante là que tu avais dit elle a chassé son mari c'est elle yo moi no impoli ayo kate non asa impoli te yonde zo edike bana mabi yonde muto zo edike bana mabi pourtant yo solo na bakamara na yo bana bazaki wana bayo kakiyo yango moni mwana lokwa za mwana yango la kisika mwa moni tantine wana voilà la famille eza na babilo kwa mike photo comprendre en haut pour soki olingi bana na yo soko olingi ba charge na yo il faut si sa moti na souka oui lobi le bana bakola bakoma bien eza ko honneur na plaisir pour ni tonan pour sa to mona bana bisote na ba éducation mwa bien. Pourquoi ni to mona bana bisote ba kola na ba comportement mon quoi bien. Pourquoi? Pourquoi ni oyo yo o subir na bo mwana na jeunesse na olingi ezwa bana. Pourquoi? Lelo yo ye binzambe, lelo yo ye bile bien le mal. Kolinga te ma bio e komeli yo e komela bana parce que za babilo msuto sala na bo mwana biso eza automatique ezo e kolanda bana parce que nini makila parce que nini ba lien eza na ba famille auto uti za dele ma balo ba prononcer tant yo zo tike lo mo bo e komela o bomba na motema o tiki yango e vanda kaka bwe o lukite o ede bana o bana ko isa bana ke bwe za la boete boete e ko komela sou mwana parce que imagine le mwana e ko biso ke ngape ba abuser na nga na ndeko boye na cousin boye na garçon boye. Mama, vous avez l'eau qu'on y a eu encaissé. Vous avez combien de douleurs au salaire. L'homme prudent voit le mal de loin. L'homme prudent voit le mal de loin. Tout est débat en abissou. Bas en bonne éducation. Tout est débat en abissou. Bas en bonne manière. Bas en savoir vivre. Bas en abana mongo très exemplaire. Bas en abana mongo balingi classe. Bas en abana mongo balinga kanzambe. Bas te belé entre bissou la famille. Tous les sapés ban en zambé te. Tobi ke bango bana poto ba yoka te non bango bana poto ba sala we no yaya lukola ki samwana nzela nzambe mwana o ayeba makamba nzambe na mukie tia okola okola na ba grace na makambo ebele ata a jetindi ya sala likamobwe ata lo yenge baninge tindi ya sala likamobwe mais abando zonga ah non abando zonga te na kosa bwete nzamba mando sala mwana ana grace oza musale ebele eza choix neza toza choix te eza toza choix te toza musale ebele osa na bana biso la famille. Tout ça, Moussa le belé, ça n'a pas mot. Et Moussa la malam, Moussa le salé en lelo, l'obé aux olifou ta malam. Soro vandina bango bien, au bokoli bango bien, au kosi bango bien, l'obé aux olifou ta malam. Eh! Oh, moi, la paix, moi, on a la banque, moi, on a ça à la place, moi, on a ça à la moutou, moi, on a ça à la commune. Kolinga kate, le kola, yo, le lo, o koma kote ka ba perik, yo, le lo, koma kote ka ba robe, yo, le lo, koma ko beta kayu wana 5h. Donc, ti, yaya koli na poto, yaya botami na poto, yepela ra kola te kaka perik, abanara ko fond la basan de coiffure. Non! Et ça, la makame belé ko sala, na moukilio yo. Et ça, ba, misale belé na moukilio ezali. Mais so ki yo, o sungye banate. Ceux qui ont l'accès à Nzela malamute. Ceux qui ont osaki wana pour nous prier pour nous l'accès à Nzela ya malamute. Bana bosaka uba moni. Ah oui. Bana bosaka uba moni. To pesaka bana te ebelete ya mwa mukie. Pesaka bana te ebelete ya mwa mukie. Posa ya mwana. Ata sur 100% to 600 ans sauté. Moi 50% sungaka. Luka mwana zaka, bien surtout soit comme d'un âge moko boy. A comme na ba 15 ans, 16 ans, ba 14 ans, a ou kwa pas à moi bien. Tout ça la moi ma casse. Même si ba makambo ngo soyene, tout ça la ma casse mwana za bien. Mwana za la moi 15 ans, a la moi téléphone na ye, a ou longo la moi complexe. Que tonton mo besoka ye, a ba na ko impressionné na téléphone, mwana boya bi non je une téléphone. Non, naza na iPhone 6, naza na iPhone 7. Non, maman langa ba ki osombelanga, non papa langa ba ki osombelanga. Mais soyi mwana kuta kaka lelo senga obwe. O naza na ngote lobia. Bino pe boniko senga lobia. Eh yo bitte ngana ki chose kuna, maman langa pa zo téléphone pe sa maman. Eh yo bitte ke noko nanga, yo bitte maman. Mais o eza ba charge. O eza ya yo. Papa Zobela, oui. Mama Zobela, oui. Mais zwa mwa mouke pesa mwana. So ki na tan wana mwa pesa zate fotin dans la Congo. Yeba koso wana mwana. Tango zo rejete. Tango zo rejete, zo rejete. Lobi mwana oza sedu so babani ko offrir ye quelque chose dehors. So babani ko offrir ye quelque chose a rokele. Po yo zo rejete. Tu sais pas parler avec les enfants. Oyebi ko komisa bana ba kamarate. Oyo kalara bana te. Bana ba olo ba yo yo ka ate.
yo yo quand tu saka mutu o yo lobby angwana yo bio éducation nanga o ngana lobby yango bino fobo yo ka mais non eza na bilo musuba na pe ba loba eza ya bien eza important mais yo no tia ngokate kota la te ke o nga pa na biso ba konsa biso ke so o sali mabe to ko beta o bine biso ba konsa biso o sali mabe to ko beta yo o sali mabe ba zuba bouchon ba tie mungwa fukama e bebi sabane comme ça biso ba rebelle Kobeta wane komisa bana ba rebelle, le bebi sara mutua bana, tika ba biloko wana. Ozu mwano bana rofu kwa misae, ozu makolo tiye likola mutu. Te, yo pia ki edikasyoni. Asali mabe wime, ozozo wa mutu ne ocha likolo, opo biso bakoli sae biso bongo. Non, leleza vitesse. Monda leleza androide ya vitesse. Yango zo mwana bana omba zo kenda bake ofunda yo. Yo kanti makamune papa kwe sara biso na Congo. Yango yo ya kukoli sila mwana awa. Ozo waka fimbu ba na kobeta, ayebi ke bozaka na fimbu na ba omo be wana ebeta ka bango. Bongo te. Solo la, kobete la kisi ko edike mwana te. Mwana ba solo la ka. Mwana ba pesa ke ba punition moko ko pesa boye. Me ozo waka ba fouwe o ba na kofouwe te. Se pa sa. Se pa sa. Po yo linga sala ka oyo moni. Po papa yo linga ka mwana sala oyo moni. Lokwa yo ba beta ka yo, yango zo beta ye. Eh! Apoye lobi le ba oya ozo wa mwana wana. Olobi yo, bana nanga bana mabe, bana nanga bafundanga. Te, mema bango malembe, solo na bango, pesa bango ba conseil, zwa tan o prie pona bango. La kisa bango nzela nzambe, zalara na sima na bango. Mwana zoyo kate, nandimi a zoyo kate, kena yaya quelque part. Flate ye, luke lo mwa lingaka. Pesa ye, banda ko swane yaya, talabwe, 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 yaya. Mwana msuswa yo kate, ta msu eza yete, eza plasi mama yo wuti, ba origine. Bisika to utape. Zwa kata yanko priye. A. Ngayi ba misyon na nga na zoya kako salango. Oyo, aza amato ya koyoka, ayoka. Tous les jours, to kolobara makamukare mwasi na mobali kola mbetu te. Tous les jours, la vota oyaka kolobate ke mwasi batela libala. Mama sokola kaba sani. Papa batela ka mama. Non, to koya koloba plus makampe ya bana biso. Po edikasyon na bana biso, eza très important. Biso to sto sala ki ba vina biso. O lelo to komi ko sala. Tozana po sa siko to bongisande education na ba comportement bana na biso. Po bana na biso ne ba kamarade na biso. Bana na biso ne ba kamarade na biso. Oui, fo to zwa katan ko yo karabango, to zwa katan ko sepera na bango. So ki mo opportunité monani, na beti na bana nga tou. Oui, ko la ita mwana, ko sala bo eza pe bien, mais education, est-ce que zwa katan pour tes enfants, ya ko swa na bango. O zwa katan ou pe sa bana amour. Aux oratins, quoi, ça m'a keba salabou, salabou, salabou. Ah, la famille, bana na biso, soko conseil, bango bien te, soki o l'aneli bango bien te, bana o kaya bisoa, surtout ya poto, au memo musike, au memo musika o bosa na ke eza pena education mo boyo ngo pesa ya yo o yo kola na o. Donc il faut oza na ba technique, zana mo tema monene, surtout ba mama. Tout zala na mo tema monene pona bana. Sola na bana po bana place ba okomisa biso eza grave bana biso ba okomisa biso bisika mo oto kana ite tozala vraiment mon tema tozo apena temps pour les enfants na linga kana ebisa bino bongo faut faire beaucoup d'attention faut ça beaucoup bo ça beaucoup na bokiebi muta simbi simbi bana muta baby si bana yo mama kubomba ngote kubomba ngote solo na papa na ye soki pe sengyo soki soko funda soko sa nini mama a baby si mwana. Oh, protéger Ndeni. A bébé si mwana. Mouta bébé si le mwana, yaya. Obina bomba, poza mobali nanga na zui. Chéri nanga, kopé nanga, lokwa sina bébé sa ki libala ya liboso, et simba kite na kabwa na papa ba nanga, et na zui mobali moussous na se remarie. To na zui mwa tata mwa bwa komo yana nda. Et tata wana a ose, a komiko simba bana. Tata wana a ba komiko jifle le bana. Ba tata wana ba yaka wana ba komiko beta beta bana. Liboso tanga ba neko ya wana azo leksana wana ba bolingo moko wa malamu. Azo chana nu mwa ba tendresse. Azo pesa mwa kimia. Bana a flate flate ba yaya. Ba yaya ba lingye. Etan papa na komiko ya siko kuva nandako. Papa komiko beta beta bana. A komiko gangila gangila bana. Oye ba teke nyos wana papa na osala. Eke bana so ba kiro funda libanda yom doza na trouble. Yom doza na trouble. Yom doza na problem. Protéger bana. S'il vous plaît, to protéger bana biso. To tele ma pona bana biso.
to bunda pona bana biso makama ba bolingo na biso esuka na bolingo na biso ba papa obozo yaka pona okoma na kacha mabala na biso boyokuta biso na bana bo respecter basi bana na bana biso mwana tika la mwana sala okola mwana na za yo ko sala systeme akudi ya soso kudi ya makite soki papa oza un peu voyou si ça qui voyou na ona nzoto wa mama si ça qui voyou na oli banda awa muninga sia kolisa bana awa muninga bana ba okola yo soko ye awa oza na droite osimba mama osimba na mwana mama soko kuta na biloko ndengo wana faut dénoncer. Il faut pas qu'on bombe. Quand on va kyo mobali nanga, batu bako seka. Soki na boyeni suna libala oyo, batu ba olo bezaranga inde muna baby saka. Eza no, eza rayote mto baby saka. Eza nde batu ozo kuta na baomba za malamute. E yo lokolo zana bana na yo, protege bana na yo, po baza ba la prinel, baza ba lisu na yo, baza mitema, baza nyoso po na yo. Protege nde bana yo. Mobala goke na ye, me bana, bana, ha, bana baza bana, bana ba proteja bangwe, bana kala bazala kate bana kala bazala kate atabo solate na bana tabo be bana ba lobaka o bana na ye protéger bana to protéger ma bala te mais to zotika bana protéger bana bana baza important na oyé ba te se bo comprendre mam na oloba s'il vous plaît la famille ba mama oyo ba ebi valeur a bana bo continuer ba mama. Ba mama o ba pesa ba na place na bango. En tout cas ba félicitations bo continuer. Mais ba mama oyo, o ba tia plus ye bolingo na bango. Ba chéri na bango liboso bana na sima. O bana ba yaki kokuta biso. Oui, bana ba yaki kokuta bino. Mais bana wana pe bino ne bokene ko luka bango. E lokola boluki bango, nzamba pesi bino bango, il faut sikoyo bo continuer mission. Il faut sikoyo bo zwa sikoyo responsabilité, charge wana ya kokolisa bango ti ba pousa na ba ke na banda kuna bango. Eh, zaka bongo yaya. Ezaka ne musalat. Yoka se ti yozo bota wana, do yozo kumiso zo bota, do bapo wa mono kaki obota. Me kobote zaka akobota, te zana mission mobimba na sima wana. So ki nzamba pe si obana, yeba kobate la. Oui, po zana bate bele ba zolu kabana. Nzambe na pamboli bangote. So ki yoba pamboli yo, yaya ozana mission. Nzamba kotuna yo. Yo beta ka makama bana kara. Yo mona kaki loko si oboto bota. Makama bana ekipaka ote. Ba yaya ba otamu ba keche pasuka. Yo zo beta kara. Ba yaya ba kena klas na sake siye pasuki. Yo zo beta kara. Mama bilamba ya bana anu ba oke klas. Eza salite. Yo zo beta kara. Bana soyi ba ye ver yo. Ozo rejete bango. Yo zo beta kara. E bana leba kena klas. Leba madame ba komiko tala bango. Leba madame ba interpele yo. Olobike o ba madame. Ba toa poto ba zaba ndoki. Ba boto la kabana. Ba boto la kabiso bana. E ba ndoki ba kota ki. Ba yeko reje. Ba yeko zwanga bana. No mama. Eske oza ki biena bana. Est-ce que vous savez qui vous en a yo? Pour faire yeba ke ba caméra musuto zaranango, eza na ba école place ba yeba kindaka. Ba tu misuso pena ba zara ba caméra na biso ta ba madame wana. Ba madame wana, avant que te comment na ba social service, ba tu ba kina ko funda biso zara ba madame. Ba madame ba mona ka ba otala bana boye. Ba yebi ke mwana ya kasalite. Ba yebi ke mwana ya ka sola mapeka. Ba yebi ke mwana o suke ya kasalite. Ba yebi ke mwana ya ka chemise katana, ba zotala. Ba madame suso baza bien ba koko benga yo ah mama tala boy obongisite ba ye ba lobino mukolo ba kombita yo na social olobake minde le baza batu mabete minde baba batu mabete yo ne mto tira ki attention o yeba ki mission na te même nzambe likolo otu na yo même nzambe likolo otu na yo ke bana na pesa ki yo olakisi ba onzela nzambe olakisi ba no neni ba respecta mikolo. Olaxi banone bavanda bana bozo tozo laxa bana ko lamba te pona ni po yomro linga mamba o lamba te lokolo linga mamba o lamba te okota tro musala lokola yo ba kolisa ki o lamba kate lokola bimbo zaka na ba boye bele ba bonne bele to lokola yo ozwa ki grâce wana ko lamba te yo pozo linga ko laxa bana manzela ko lamba te o ba yo kana bango te bango ba yo kate mwana ngai bo sala pate ayebi pena bo sala pate na aja mwana azana 17 ans. Aibi ko sala pat, soso aibi ko kata te. Soso aibi ko sala sos te. O kasi po bamba liyanga na bamba biloka mindele te. Yaya, ba liyanga bamba biloka mindele, ba liyanga bamba biloka ba kongolete. Non. Biloka ba kongolete ni na bino bolo baka. Ni pondu. Ok, pondu aibi ko lamba pondu te. Me au moins soso aibi ko kalinga soso. Aibi atako ba zora soso, ba tche mwa saisonnement, ma peka soso les ailes de poulet. Aibi atako sa ba zel de poulet tche na moto. Aibi pe avanisi ba leki na iba bandipe ko liya.
Mais moi, nanou à 16 ans, azou la tiyo ko ya pour yo sam salana. Mais c'est toi. C'est toi. Na mouzo mou na ba commenter te obo o komelanga. Na ebite ba koma. Merci pour la ndeko oyo a pambolinga. Na ba étoile. Que Dieu bénisse ba ndeko nyoso. Donne-moi le téléphone pour n'attendre là-bas commentaire. Donne-moi le téléphone, s'il te plaît. Et l'autre, si vous avez un baba mama, nga na sala abouye. Tant que vous avez un tongo, ba yaya soba oké classe. Ba nanga ya mikolo soba oké classe. Maman, il faut savoir bénir les enfants. Papa, il faut savoir bénir les enfants. Et l'autre, vous avez un loba. Il faut repambola abana, tant ba miki. Pambola ba yaya, tant ba miki. Ba na ba bénira abango. Parle sur tes enfants. Parle sur tes enfants. Oui, il faut bénir les enfants. Comment bénir les enfants? Ce que moi je fais, c'est comme ça. Les bayaye balamukaka. Ba nanga mikolo, balamukaka tongo, pour ba ke classe. So balamuki nga sona li kola mbetu. Avant, ba, yaya, tout meka o sala, tout meka o koli sabana bien. So o koli sabana bien, ozane sengo. Ozane sengo. Au moins, moi, mon colla si à coli, mais avant qu'il l'église, moi, avant qu'il l'église, faut que je pars à l'église. Ah, tu finis à quelle heure? Ah, j'ai fini à 17h, 19h. Ah, si tu finis, tu reviens directement à la maison. Ah, ok. À comme une église. Ah, au benganga. Allô, mamie? Nabi, oui. Maman, je dois rester parce que, par exemple, parce qu'on doit aller évangéliser là-bas, on doit aller faire comme ça, on doit comme ça, on doit comme ça. Tu restes pour combien de minutes? Tu restes pour combien de temps? Non, je reste pour 30 minutes. Ah, ok, c'est pas grave. Moi, naïe. Oh, mais il y a 30 minutes. Oh non, tu aussi c'est 30 minutes, mais le temps naïe à Bouébouana. Moi, je suis là, moi, je suis respecté. Moi, je suis respecté. Bon, je suis là, bon. Je suis là, je suis là, je suis là, je suis Bananga na ton soba la mouki. Et l'eau basalaka. Soba ok classe. Babonga mi papa ne babonga. Makane to go ganga. So na gwambe tu na la mouki te. Bogo ganga. Tout homme soupe na gangi gangi te. Au moins ba omo babonga mi. Avant babi mananda koyo. Il faut ba yi a place bisoza ba beti porte na chambre. Ata porte eza polele. Babe taka koko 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 koko. Mami, je pars. Papa, je pars. Ah, tu pars, hein? Ok. Bonne journée, hein? Que Dieu vous garde, que Dieu te protège. Est-ce que tu as prié? Oh non, je n'avais pas prié. Yaya, il faut bon de la ka. Il faut bon linga kan zambi. Il faut sambe la. Aux hôtels sabana, mon kile yana makambwe bele. Il faut sambe la ka yaya. Nzamba ko kita la minute retour na yo. O sambe la ki. Yaya bongi san zela na yo. Ah, ok. Mais à prier, te mobi se ka que Dieu te bénisse. Que Dieu te garde. Amen. Abimia ke. Assemblée n'a été même maloba oh yo maman yo papa au bénir moi yango etambola na mwana toute la journée nzamba bomba ona makila na ye oui na zaka bongo yaya okosa la pe bongo et salo bien bana ba bima tu pas que Dieu te garde oui mamie oui oui azamba kamane oui mamie non jivanya telema a telemi j'ai dit comme ça que Dieu te garde qu'il te protège qu'il soit ton Dieu. On dit quoi? Alba, amen. Amen. Et là, qui c'est que nous sommes salami, nous sommes andimi. Au moins, moi, na ye, à outil classe, à outil quelque part. Ça va, yaya? Comment ça a été l'école? Comment? Tu vas bien? On a dit quoi à l'école? Balobini, dis-moi. Qui t'a dérangé à l'école? Oh non, mamie, c'est Jérémy qui m'a dérangé. Il t'a dérangé? Comment ça? Dis-moi d'abord. Comment? Dis-moi. Oh non, il a dit que je suis fat. Non, Jérémy a évité. Il y a la terre qui toko. Même si moi, naza mounene. Mais non, yoza munene te, yoza na taya kitoko, taya na oya ngoyo. Mais soko za mpaso dine, oko dine. Oza na taya inoa bia yaya. Jérémy, Jérémy, faut dire Jérémy, non, Jérémy, tu mens. Moi, j'ai ma taille, eza bien boué. Tu comprends? Ozo yamba mwana, ozo zana mwana bien, ozo sola. Basket a mwane panzana ki sombe lai basket. Tika no maramba ba super wana. Tika no maramba ba bijou wana ba komo sala ba conquérance. Tika no makambo lata ki griffe. Tika no makambo na zo tonga. Tika no makambo yo nga na zana ba immeuble. Immeuble, oko zana ba immeuble, oko kola cha mwana ba griffe. Mais so ki ba na bazana education te zéro. Ti genou.
Toromona boye. Oh yo la kisaka bana na yo te, la kisaka bana na yo. Poto mona pe bana na o baza kitoko. Yozo luka bana baza la kitoko to baza na education. Yozo luka bana na ngai baza la kitoko to baza na education. Yozo amposa yo la kisaka bana po bana balati boye. Yozo amposa ba la kisaka bana po bana baza na longu na bongo kitoko. Mais est-ce que o aide bana na education? Pour moi, la cause à la kitoko, à quoi ta bien. Mais koko la naye, ezandeni. To sa indeni. Moi, na zan aja 14 ans. Azo la ki sa makamba moutou. Azan de yana ba 19 ans. Azan ba 17 ans. Moi, na yana ba vitesse. Yon de mon yon kito. Solo la. La ki sa ba na classe. La ki sa ba na bolingo. La ki sa ba na ba yeba ko senga ka pardon so ba salima be. La ki sa ba na ba yeba ko respecte mikolo. Ba koute na moutou ba pesi bonjour. Ba koute na moutou ba pesi bonsoir. Papa, camarade ya papa, aza camarade ya papa, aza camarade na yote. Okoye ko bunda kayete. Okoye ko ya ko bunge la camarade ya mama te. Il faut avoir une limite, c'est pas comme ça. Éducation que moi je vous donne, tu dois faire ce que moi je vous donne yaya. Nzamba ko tuna. Ozo tali sa nzambi. Nga nzala air moko, nazo komba, nazana ndako. Au moins na pe otindi bango po bana ngwa poto bazaka. Oyebisi bango li comme na 10 heures juste. Barosala ngwa après 10 minutes, après 20 minutes, olembi na koloba. Mais attends, olembi na koloba, lokwa baba na moko ba yoka ka bana a otelema, aye quand même ko sa basani. Ngezala e moko, allez-y faire la vaisselle, tourna ye, abi ke za tourna ye. Mais lokwa za mwana, aza pe na bolembu, a continue na téléphone, au moins na ye penza na telemi na bien. Toi vraiment tu n'as pas la honte. À ton âge vraiment. Je t'envoie d'aller faire la vaisselle. C'est même pas mon tour, c'est ton tour. Tu sais très bien que c'est ton tour. Mais tu es là avec le téléphone, tu utilises ton téléphone. Là, tu veux me dire quoi? Tu me respectes ou pas? Tu me respectes ou pas? C'est pas gentil, yaya. Si je suis gentil avec vous, il faut aussi retourner, il faut me donner aussi la gentillesse, là, il faut me respecter. Je suis maman. Dieu n'aime pas comme ça. Hein? Jésus n'aime pas comme ça. Ngana lo barananga babongo. Jésus n'aime pas comme ça. Hein? Ça fait pitié. Ça montre que tu m'aimes pas. Quand tu me respectes pas, ça montre que tu m'aimes pas. Je t'avais dit d'aller faire la vaisselle. Au moins, moi, Nathan, au lobby, ma camarade est choquée. Ah, ayo qui passe, quoi. A télémi, a qu'elle est dans la cuisine. Ah, ben, ça, vaisselle. Attends, au boudé, mais à zo sala, pour dire que ça, mon sala, il faut la sala en haut. Maman, la qui saba na kolamba, la qui saba na ko bongisa, ata ba yaya ngo bazara na bango sou gindenge nini, ata bazara na ba salite na bango, me ba kola na ba notice wana ke, il faut na bongisa, il faut na sala boye, il faut na sala vaisselle, il faut na yaba kolamba, il faut na yaba ko respecte, na ekol kuna, ata na beba ina batu, tang ba bengi maman nga, il faut na banga, na respecte maman nga, devant ba professeur, na ko ko tenir ba parole mo boete, eh maman, c'est parce que tu m'aimes pas, c'est pour cela que je fais ça. Non! Moi, je n'ai pas eu l'erreur. Mais devant ma professeur, tant ma bengio maman à l'école, moi, je n'ai pas eu le respect. Pour que tout ça soit bêtise, hein? Tout ça soit erreur. Mais tant ma bengio si ma parent, tout ça toujours dans le bang. Tant maman y est, ma professeur a lobby, accusé après, excuse-moi, maman, pardonne-moi, je ne vais plus faire ça. Et ça, c'est que l'on m'a obligé, mais moi, dans le lobby, non, dans le babon. Professeur à lobby, toi tu dis quoi? Oh non, j'ai dit bouéwana, pardonne-moi. Excuse-moi, teacher, pardonne-moi. C'est comme ça. Moi, mon tata la bah non, yo. Bazana touche à Rosana, bazaba poli, hein. Baza vraiment poli, hein. Vraiment poli. Tous à kawana, pour nous ça, moussa la wana. Batu baza la kawana pour nous témoigner. Bana, yé, bana, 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 voilà la famille. Que Dieu bénisse tous les mamans. O ba sala kabongo, o ba bunda po na bana ba. Ko luka po na bana sombela bango mapango. Eza bien héritage rotika la. Mais éducation de base, éducation, eza important. Ya o mon ebele toye bana awa. Biso na biso toye bana pa po éducation na biso. Biso ba nikolo. Moi so tali mutu mo bo comprendre que a raté éducation. O moni o Aza indication te. Arata. Nta oye. Toye bana. Po la nini. Po to rata ki be indication. Donc, e monana. E monana boye. Ke fiyo.
On a créé la banine à problème. On a créé la banine à Tunisa. Aganga, aganga, akaka. Ye kaka ba finga ye. Ye kaka boye. Éducation est yangote. Ye ya kako finga. Ye ya kako loba. Yangote. Eh, talaye. Toye ba na bongo. Si ko po eko me la yote. Monde si je savais. Erango. Yangote ya bana. Po lo biba kuma ou lo bana bana. Ote ke ba rate éducation. Bana mongo ma be. Pangwanat, bana ma be au moins, soki ka ou pesi réponse, ou lobine ou yo ka réponse ou pesa yo. Toza a ebele, hein? Ma comportement la biso. Ata ou tozo fana ma bala, eza babi loko to rataki, hein? Bandenge na biso, bako fingo tozo finga. Eza ma kambo tozo akati. Ou to rataki ti. Yango ti. Yango yo. Pardon ede bana. Pardon de koto sunga bana. Ce qui est rata qui, tu peux avoir une chance. Tant aux ans, ils attendent de la grâce. Sungabana, soit lingabango vrai, peut avoir une éducation. Bana no baza témoignage. Bana comment le savoir misapité. Bana openda baza béni. Bana openza, bana openza. Et yo pe maman yé ba kubeni bana. Papa yé ba kubeni bana. Bana soba sale lo moua bien encourager pe bango. Bana soba sale lo moua bien flatter bon na moua gato. Moua ba gato te moua ba kado ba blo boue. Po oye ba kako maîtrise ko vana bana bien. Donc so moni moutou moua vani si moua la moua boue ti. Moua la koumina aja 17 ans, 18 ans. Moua na ima mami balite, aiba chérite. Pe san zambé merci. Po bana biso mi mpe bele awa. Ba simba simba mi deja. Na ba nde koumoua koko de moussikate ya pkati. Ba papa mo beba uti libanda ba ye ba yokuta biso na bana biso ba komo simba bana biso mama yo zo tika pena bilo kwa ndengo na bana na yo penza o zui na passe muso zi bona ba césarienne ba kati yo pona bana alo tiki garçon mo boy tonton mo boy mobali mo boy ayi ali kola bana lo banoke bana oyo ba vanda awate mwana ona nga izo simba te o zui pe mwana bengani ye okene pa ba social te te bongo te. Moi, j'aime trop les enfants. J'aime trop les enfants. Bon, voilà la famille. Merci beaucoup. Zamba Pamolabino, Tozana direct Nabiso dimanche. Naoya dimanche, par la grâce de Dieu, Toya qu'on fête deuxième année à page Nabiso, la chaîne YouTube Nabiso et puis page. Soki nano emate, aime page Nabiso, s'abonner à la chaîne YouTube Nabiso et à Miss de Miss TV. Pour au manquer de l'autre côté. Et l'icolo nango, Toza, Tosungaraba orphelin. Tozo kende Congo par la grâce de Dieu, na mois d'août. Toza na soirée de gala, événement, conférence, donc nyon sonakat. Donc toza na makamoukwa ki toko toza na Congo. Soki moutou nyon so oza na Congo. Na osepe la boya to mona na to solo la. Po eza fête moko nan ko invite ba te bele. Toza na ba minene, ba te bakoya. Toza wana na ba orphelin. Toza na ba orphelina o toko bengisa. Banana ba ozana posa to pesa bomba cadeau ba uniforme to pesa bomba sac to meme la bomba stylo bana bazonga classe vraiment bien quel que soit na ba ezana ba orphelinat mususu ba pesa ka ba ezana ba orphelinat mususu ezana ba orphelinat mususu ba pesa ba moi ba aide mais to rotala ba orphelinat po ba orphelinat bana ba souffrir belé na Congo la famille bana ba zo souffrir ba chege bazali banda do sugingana to sungite ozana onka passe. Donc, tu luka luka mo ba orphelina moko boye ya ba suka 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 ponga na linga plus ko pamula ba orphelina o ya ba suka suka wana donc ba orphelina wana nde yango place to ke ko bénir boye boye bi la vôtre nga musa na ngeza la ya ko pamula na zo mission ya ko pamula moi même je suis orpheline de maman donc je peux pas laisser mes enfants mes petites bana na biso ba telinga la boye ata e belete moi muke na zaka wana pona ko pamula bande ko belete za na bango awa na miss de miss bango pe ba pambola kabana au moins na moi 20 miss moi 30 dollars ango miss moi 10 dollars ango yo l'air oké na Congo to ndenge bana bana Congo tindela bango na sala ango o azana bilamba ozana ba sapat ozana biloko bana o esi e beba benga miss de miss nana ba ndenge bele ona zwa ka biloko na kozwa biloko ndé to oké na Congo bwe bomona to lakisa nyonso toko la kisa nyonso ndenge tozo pambola bana biso ngana ko pambola mwana mwana ona opesa e par exemple cahier mwana ona zo pesa stylo mwana ona opesa elamba elamba wana ewuti na ndaku na yo me ngata na zo pesa likolo nzambe na lola le père des orphelins azomona teke ngam na opesa azomona Nadine moko na Paris azomona Denise moko na Suisse mutapesi nzamba ko kanisela yo yaya toyeba ko bénir pona bana biso toyeba ko lona po bana
tozobota po bazala malamu il faut to créer les bango to tila ba mitambu partout tila bana mitambu mama kokota na ba fertilité te eza na ba ndenge belo ko iko pambolo ko bomba bana béni tes enfants bana oyo yebite na Congo ozo pambola muta ko salo mabazate o ba baloba ko sozo pambola bana wana ba ofele ba ko kango chance nanya ko kango chance ndeko na bino oyo pambola rawana oya za la katam sundoki obo yebi akanga yote soyi pa kangi yo nzamba zo pambola nzamba zo batela yo po yo zo pesa ye bongo mwana oyo yebite yo beni mutu oyo yebite orphelin atelema a condamné soka condamné benga papa ya ba orphelin benga nzambe na bango papa na bango loba le dieu des orphelins tala mwana na pambola ki na yebite me akangi ngai nzambe wana waza juste des justes akota likamuna bana na basala na bomba timabete bonde la pona mbongo na yo olobi na pesyo na kombwa nzambe eloko ko sala mesate tozala to nzimela kana no nzambe tozala na confiance en nzambe po nzamba salaka tozala wana pona kupambula ngana lingaka bande ko boya ensemble nanga ngana na makoki nyonso te boya ensemble pour bénir les orphelins bana na Congo ba souffrir belé ba o bazana miss de miss bon bon mona nde tozala ba geste ngana mobali nanga to salaka na bande ko mususu ba pambula ka bato belé pe ba benganga lena pambola wana bat misu bazana na simananga boya ensemble soit tozé belé to pambula bane belé ba mama orfe ba mama veuve ba mama mibali bakufa ba tikali na bana o bazaba orphelin bazaba orpheline boya to pambula ba mama wana na bana wana ande kunanga salo lokola yo kufeli papa mama wana tikali lelo soki miste misa ke ko pambola mama na yo tona ke ko pambola cousine na yo Yaya tale sengo wano zala kanango. Meme lola likolwe ko sepela. Vien yaya. Mutako liya mbongo na wana mabea zate. Mutako salo mabea zate. Liboko moko. Lisapi moko sokula elongite. Ngayi moko na okokate na mubayi nanga. Boya ensemble. Le bon tonton. Ba yen bon tonton de miss de miss. Boya. Boya ko pambola. Mwa doute to okende Congo pa la grâce de Dieu. Na osana posa edma kasi. Po to sala makambwa ki toko. Po misyon na reza ki yangwana. Na yaki na ba mission ebele. Na yaki na mission ebele la famille. Bo ya to pambo la bana. To ko pesa ba makambo ebele. To sa bilo kwa kitoko. Na ola kisabino tu. Bo omona na ba Facebook. Bo omona ba direct na chaîne YouTube. To ko koti sa. Bo omona neke bana bazo pambo. Ma bana bazo se. Ba shege. To ko lokota ba shege. To ko le sabango. To pesa bango chance. To chance teme. To seki sabango pour un pour un jour moko. To seki sa ta 10 orphelins. To seki sa ta 10 shege. Ba fille mère pe. Ba te bene ba tinde la ngayi. Ba to ba association. Ba kome la ngayi. Ba WhatsApp. Ba fille mère pe bazali. Ba bi miss ba fille mère pe bazali. Yaya. To sa la malem malem. Po na oko katen. Ba to baze belé. Ba fille mère bazali tout à la cara soki bo pamboli soki to pamboli ebele to sa ma bébé na moi doute et to ko sala que ba billet na soirée wana to ko sala eza soirée moko wow vous allez vraiment aimer to ko se retrouver to ko solo l'ensemble dans la famille de Miss et Miss na ba o bazana ba Bukavu ba to batala nga na ba Goma Lubumbashi kutu ba bisinga to ko zala ba to Lubumbashi na yebite ba bi to ko zala do ba billet e ko zala a vendre. Tokote ka ba billet. Ana rokote déjà parti à mois de mai, na ba ndeya ko sala pub, na ba ndeya ko solo la pona yango. Donc et to somba ba billet et koza en ligne. Wo somba ou alors sur place pona bato bazana Congo, to zana mutu ou koza na ba billet po bo somba. Donc tant wo ye o sombi billet na yo, donc o zala bien, o lati kitoko, o lati propre to sangani, to romona ba ben invité belé surprise ba ozala ben invité mo ba ozala ebelé, to ko lia to ko mela. Donc voilà, ceux qui n'ont pas aimé, je t'ai aimé et vous allez bien, ma casse. Nzamba Pambola, n'a pas de quoi passer 300 étoiles. Bita la rose, je salue ta présence. Merci beaucoup, ma soeur, pour le 200 étoiles. Et puis, bébé Kitoko. Ma soeur, bébé Kitoko, a passé 100 étoiles. Nzambe, na lola, le dieu des orphelins, à Pambola Bino. N'a pas honneur, ma pécité, ma copesa. N'a pas d'assurance, Nzambe, copesa. Voilà. Boza malamu na linga bino na tina. Bo kamata ba bizu na bino. Tomona ni dimanche. Me na koki ko ya lobi za vendredi. Na ko ya lobi kompe samedi. Me dimanche ne fete na biso ya page. So ko zan aposa misa dedye yo. O zan aposa li banga. Je sali la présence. Je sali la présence. So zan aposa ya dédicace. O ye nango.
Na WhatsApp na biso ezaka wana na collection o baninga ba yoka ezaka toujours esengo muninga osala lisolo moko makamoko boy ayoka ba feedback nango ayoka ba retombe nango ke kuna esala ki boy esala ki boy pona yebi deja ke na sala ka deja ba makam mingi o esungi ba papa ba un bon tonton de Miss Debis ba une grande dame esungi binu me ko yoka ngoli susu boy ensemble eza swesengo makas voilà boza la bien zamba pambola batela bino allez coucou la famille au revoir bisous.